Mbote na bino bandeko na ngai ba abonne na ngai nyonso, napesi bino mbote na baona bami abonne te, bokotakota bomi abonne na chaîne ya Henriette Kilumbu Shimbo TV, bokuta makambo ya politique, makambo ya kolamba, ba conseil nyonso ezali. Lelo tetelemi toza na mingi ta koloba, tozopesaka information ezoleka na mboka oyo ezoleka na kati na biso ba congolais. Eloko ya liboso, toza nanu na eloko ya politike. Tozwaki mokonzi ya sika Tshisekedi, bango wana bazosala na bakamere. Kamere auti kobala kala mingi te, bomonaki mbongo combien adepensaki, combien de jours mariage, soki 4 jours nde bato ebele bayokaki mpasi, ebele mpe basepelaki. Oyo ya mpasi, balobaki mbongo wana elinga kosalisa ata baorphelin, bafemme veuve, baprofesseur oyo batangisaka biso lelo mpo tokoma bato ya minene na mboka, bainfirmière oyo basalisaka biso soki tobeli. Mbongo wana ye azwaki yango, akenda kosala yango na mariage. Azalaki pressé mingi, alinga kozela ata après 6 mois, ba 8 mois, ata inana, ata après 2 ans. Mariage esilaka nango, mariage eumelaka te, mariage ezalaka nango kaka. Alingaki kosala bino mo bomona nde mariage elekaki, Kofi abetaki bahéritier, baoyo nyonso babetaki babetaki. Sikoyo totuni, mariage wana asalaki, sikoyo cinquième mobali kozala nani? Mpo mbongo wana ebele ya dépense mpo na biso na kati ya coutume na biso, na coutume na biso mobali nde abalaka mwasi, bien sûr. Sikoyo na coutume ya baindien, mwasi nde abalaka mobali. Awa mbongo wana nyonso akende kopesa na famille ya baindien kuna, banani baganye? Biso toza na perte, bango baganye, tant que mboka na biso eza nano na pasi. Ok, tolongo wana, tokoti na sango elekaki oyo eregnaki mingi na bareseau sociaux. Claudie, Claudie, soki Claudie, mwasi oyo bakangaki na mobala, bato oyo babetaki, bapanzaki motakala na ye na internet. Me mikolo tozoka so sango yango te, toyebi te soki basuki na niveau nini, toyebi te. Tobimi wana, toza lisusu na basango oyo ya de Londres, ndenge atindaki famille na ye bakende kobala, bakende kobalela ye mwasi Mimi oyo fio ya théâtre. Abanda koboya liboso relation wana, abanda kokowangana, mais réalité Modero abimisaki vérité, alobi ke eza mwasi na ye, bakenda kobalela ye. Elongo wana, toza esu na sango mosusu. Tomonaki Didier Masuki akɔtaki na internet, na réseaux sociaux, akebisa de Londres atika nkombo na ye, il faut arespecte mpo ye aza na tante ya kokota na makambo ya de Londres. De Londres, Didier Masuki akebisaki yo, keba, keba na nkombo na ye, mpo lelo yo okosaka na Didier Masuki te. Seno Didier Masuki, mpo ye nde ayambaka yo mokolo otaka Afrike na malili ezalaka na kati ya mboka Suisse wana. Me mobala bato wana akendaki, ayambi yo, afilme yo ntina ndenge okomaki epa Charlie Malula, epa mwasi lelo boza na ye, bosiboka bwana. Donc Didier Masuki alobi tika, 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 respecte ye. Soki ozokontinue, akopanza yo libanda. Mwana malamu ayokaka. Soki oza na matoi ya pete, yo oza na matoi, yoka. Wana eza toli ya pete oyo Didier Masuki apesaki yo, afingaki yo te, me eza na news. Elongo wana, toza na news oyo ya frère na biso akufaki, Pati Luboya. Bainformation eza ndenge na ndenge, ke akufi boye, akufi boye. Ti lelo nano toyebi vérité te. Yango nde eza na réseaux sociaux mikolo oyo. Bokotakota, bomi abonne, bokomona basite mosusu ndenge bazolobela. Asalaki boye, ezalaki AVC, akenda kolia banzete oyo mpo ya bopikilikiti bwa nzoto. Eza makambo ebele oyo abelaka, kweyaka kweyaka, eza makambo ebele. Ti lelo nano toyebi vérité te, ba news eza ebele. Tolonge wana, toza na mama Queen, mama oyo babengaka Chantal Bola, mama Paradis. Akotaki na émission na live mpo asenga Dondi pardon. Dondi aza motu na ye, donc alingi Dondi asala mosala kitoko. Asengaki ye bolimbisi na oyo soki alobelaki ye mabe. Banews ezoregne yango wana. Toza na politike, toza na banews ndambu ndambu ya Pati oyo akufaki, news ya Didier Masuki ndenge akotaki akebisa de Londres, news ya ba ya baacteur na baactrice na biso ya Congo oyo bakotelaki Tendresse la Sirène mpo bakebisa ye, bapesa ye éducation ke atika kofingafinga bato. Mais Tendresse arépondre na ye te, alobi ke aza na ye bien na vie ne de Londres, amakaka de Londres te, mais apesaka ye nde conseil. Nde yango wana toza na banews. Soki banews mosusu emonani, tokopesa banews. Bokota bomi abonné na Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza wo, masolo eza kitoko. Bomi bomi abonné ya mingi baya mwasi na baya mobali. Tolobi moke news yango wana réseaux sociaux ezalaka miko nyonso ezalaka miko nyonso na ba news. Soki tokoti su na Congo tokomona Manike na Ken Mpiana bakabwani. Eza kutu bapesi injure, kutu bapesi injure. Donc Manike na Ken baza na kati ya guerre, na Mike Lokamba baza na kati ya guerre. Yango wana tokopesa na épisode de bokota bolandalanda, bokoyeba ba news mosusu oyo ekokota. Bokota bomi abonné, see you, bye. Eza wa bino Henriette Kilumbu Shembo TV, asengi na bino bomi abonné.